Cher ami internet, na apesi bino mbote bisika bozali, boza bongo en direct ya Flairmont HD nde bomona aza na kati ya studio awa. Studio okoma ezali ingénieur nde bakombo te eh, donc studio Kingson boyebaka wana voilà eza mongongo ya ingénieur na biso Kidada. Donc toza bongo na 70 boulevard Anatole France. Oyo kokuta na vidéo oyo pour la première fois, kohésite te kosabonner. Vraiment, abonnement ezalaka nango gratuitement. Bongo okima kosabonner, bokanisa yango ezalaka ya mbongo, eza ya mbongo te. Na nsima ya caméra vraiment eza bongo Edino Image na kati ya studio Kidson ya Kidada. Tokutana, tomona bongo Bransard, tomonaki auta kobimisa Testament, ecartonnaki. Boyebi ke bolingo nyonso esengaka testament, famille esengaka testament, soki moto akufi partout esengaka testament. Mais toyebi te soki azoprépare biso album to eza kaka okende soki na système ya basingle na basingle na basingle. Donc voilà, malgré to akate mwa bord na ye epa maestro. Bon, tosola na ye kaka to na choix te, nachange kiti mpo esalanga bien. Malgré nabimi mokuse, nga mwasa mokuse. Bon, Edino Image, fungolanga caméra mo esalanga bien mpona sola na Bransard vite fait. Bonsoir Bransard. Ouais, bonsoir, bonsoir. Micro no yango wana natiaki yo déjà. Ouais, merci. Talaka ozi en plein studio. Moi, hein, etango eza mwa ndenge moko, mais tosalaka boulot ezokipe te, namoni ka kiti na yo. To eza problème te. Mais j'espère que tout va bien. Yo okutanga plein de boulot na travailler. Donc tout va bien. Bambote na bato tu baotala biso na palais, bato tu ya bana tu ya Paris. Donc Brassard, yo naosala mosala. Naza na choix te mpona kolekisa vraiment, tellement olinga oya na studio, na studio na nga te. Yango vraiment nayo okutana na yo. Boni nano évolution ya Testament? Testament vraiment ezalaki nzembo moko ya kitoko, mais nayebi te pourquoi okangi bapromotion to bafini. Testament eza nzembo moko boye nasalaki yango na moko moko boye. Oyebi, pasteur soki azoteya, ateyaka parole de Dieu na motu nyonso. Ozala ozala na lisifi yo moko, ozwa so oboyi koyoka, oyoki, oboyi so oyoki, oyoki. Donc nasalaki na bulu moko ya pasteur, napesaki na bato balingaka mpena musique, bacomprendre eloni nalobe na Testament. Mais nayebaki ke nazo koévolue tellement bato ebele esenga te bongo yo moko ozala na Kine, tellement nzembo ebimi na Kine mpena ça va, mais présence mpe moko esamaka mosusu, mpe présence mpe na mama oyo ebakisa eloko mosusu. Nde na biso ya mélomane na nga, nayebi te, naza awa na otravailler en même temps mpe po tesengaka démarche administrative, pardon, na bato oyo baye poto. Donc démarche administrative na bato oyo bakima na poto mpe te. Na bato mosusu bakima na poto. Ezaka concentration na ndenge okoloba ndembo mwasa tai. Donc tosalaka mosala. Donc voyage bien limite ke otambola bien, akóma na Congo mpona osala promotion ya nzembo na nga, ezokoempêche nga nano te pour l'instant nasala mosala. Donc naza koévolue, bientôt la bazwa chanson Conseil mpona bandaki kotravaille déjà, nayebisa bato mpe kala te ebima. Mais tozongaki lisusu mpo tonga toyoka son nango par rapport à Testament. Donc totravaille na baingénieur Christian Kidada, baleni bidens, totalaki na ndenge na biso be te, ezonga so tolandela yango mpo to mastering ezali na ya bien. Et puis la banzembo mosusu ezali, naza na banzembo lokola bapo na yo, naza banzembo lokola balundi, mardi, shida ibula biso nde nabombi mpo yoyebi kaka. Koyiba ekoma makasi. Nabombi na bato nanga mwa secret, eza mwa trop. Ok, merci beaucoup. Bon, nayebi te, est ce que ozo préparele biso album to eza nango kaka basingle nde soki moto amonani botravaille après obwaki? Nga nayebi te vraiment so bato bakobenga ngo nini, mais nga nao travaille. Première son nabimisaki ezalaki Testament, deuxième eza Conseil. À part ça, décembre, si tout va bien, po totravaille déjà, baya baza na Ndiaye, baotravaille, baobwaka générique. Wana kaka bavillageois to bato? Bavillageois te, bato baotravaille nanga, bapesanga chance, bandingi otravaille nanga na amour malgré loko te. Omoni miziki Dembo Wembo eza eloko moko boye, oyebi ke okozala mbongo, mituka, okosala musique, okosimba mpe te. Mais biso bato towana yango te, tokosala musique sans ke bacar, bapalais nyonso ya yango na nsima yango. Tos'impose, tosala musique oyo etikali ya nsima. Voyage, bamonanga na Congo, bamonanga na Turquie, na Canada, partout eya nango. Me naboya kokanga maboko po tala na ngai eyekanga. Ah, ok. Ate mpene ezali. Sikoyo emploi du temps na ogérer yango ndenge nini? Parce que yo moko olobi tout à l'heure ke badémarche administratif, oza mpe na baconcert obetaka baweekend et dans la semaine. Kidala alingaka te okoma jaloux, okoma jaloux. Émission nanga boye nde nini? Lokola azwaka ye te, lokola azwi efo aloba. Comment tu te gères en fait? Démarche administrative, soit mosala, en même temps oza na baconcert, bacontrat osini, obetaka tout le week-end, en même temps na bastudio na yo, mpo barésultat ozobimisa wana eza travail moko ya tous les jours. Mais toyebi boye nazalaka te otravaille. En fait, eza lokola moto atangi, azwi licence, aloka mosala. Donc nga okobenga na minute, totie bainstrument, toyemba, toyemba. Donc eza te fona calculer musique bien, fona kende place mona lia fufu mpona oyemba te. So nakutani ke batie matos ana oyemba. So mona nga nabeta na baparis parce que nalingaka toujours en forme. Mpo na ngai elala te na banzembo ya bato oyo bapenga confiance, bazosolola bambongo na bango, bambongo ya mpasi. So moto azwi, apesa ata 1000 banda projet bien 1500, eza da basacrifice. Ok, nga mpe mpo nazalaka na prêt. Oza na kati. Mosala et puis nao avance, naozalaka te moto apesanga mbongo. Soki nasala nga, naosala mosala na bato bazosala ya moke na bango, yango to avance na bango. Donc basiko eza tellement ebele. Projet oyo bandaki nango na maestro, ndenge ezalaki après, avant Bina File, Ibrator, Bina File, Bina File, Bina File, après Bina File tomonaki Patrick Beckham, après yo ozalaki troisième moto esengaki ke okota na projet ya Villa Nova. Mais sikoyo lelo, est ce que projet wana yango yo ozocontinue oyo maestro osoutenir okasali? Nga naza na kati oyo te, oyo maloba bien, mais mpo nakimisa réflexion na nga te na eloko lido opesi nga. Nga naza motu oyo nasalaka musique. Biso tu tokuta musique. Mwana mosusu, papa akopesi mbongo, osala commerce. Mwana mosusu akolokota na nzela. Mwana mosusu akoyede mpa bavoisin so bolambaki te mpa na bino. Yo sikoyo na apesi yo? Ngai, bénédiction ma Yesu epa na nga ezalaka important, mais ekoempêche nga te. So papa aza na kanda, nga nase culpabilise be nasala mosala te. Donc moni bakolobake après nde otoloba Bina File Bekama après yo. So nga nazalaki fort te na mosala, même si bazwi nga, batie nga place na ndenge esimba te. Mais soki nana mosala na nga moko, ata batie nga te. Avec, oui, eganga. Eganga, mais j'ai l'espoir et puis nana kondima kati na nga. Ok, pesa na bafélicitation na trophée village ezwaki. Oh, félicitation na mosala esalama na village depuis. Et puis lelo mpe misala ezosalama kaka, batrophée mpe koyaka kaka, parce que on est équipe de rêve. Surtout na village, tant toza na village, toreva, totravaille mpe ndenge moko. Baya baya lelo, bareva mpe biso nde toreva village. Donc eza équipe de rêve, eza palais na nga. Donc en fait, eloko te eza na village, mais mosala na osala mpe gangaka po olobaka te te village, village mpe bimisa. Osantaka kotika vide moko kuna? Ah, bien sûr, bien sûr. Vide no otika? Vide oyo ezali, eza kaka po Brassard aza te, ndenge moko mpe Bina Fili aza te, Thierry Megler aza te. Soki oza na nkombo na ye, ezalaka balatisa yo Brassard to? Na kombo Jonathan. Après, tant toyaki ngai na Linda Likia, ye Jonathan, nga mpe Jonathan, enosala confusion na mouvement. Mosa kobenga naluka Jonathan, mosa kobenga nga peut-être mbongo Linda Likia, nga na kozwa Linda Likia. Siko kotala ye te, prince mbongo na nga bauti na Brassard, babenga ye Brassard. Nayemba disque nakoma Brassard mas wana poto mixage ere ayokani, napesa ntswaka nuance. Nayemba mpe nanga nsima ya mosundo na chanson héros national, bato so babeti YouTube bamonango. Et puis abatisanga effacer des tableaux. Et puis nga moko ntina vanda na ba te, apesanga kombo na ntina. Po ebake. Na efasaka. Donc nakoyemba mpe fono soki okomi chanteuse. Te, nga soki volaka, pardon, ekomi problème. Ah ouais, sikoyo liloba nini okotindela maestro par rapport à baœuvre na yo, même si aza na kanda? Maestro, moni moi maestro oza na kanda, moi lelo esekisa biso ezalaka musique. Nayebi ke maestro akoma na sentiment oyemba, ata aza na kanda mwa ndenge nini, akomaka na esengo. Nayebi ke aza musicien, musicien aza moto ame. Musique ntango tosala yango na bastudio, yango mona esengaki disque oyo maestro ava yemba yango face défoulé na bachoc oyo ekomelaki ye. Eza lokola moto akufeli, moto akufeli ayeba te ke baolelanga bana susi nanga, aolamuka te. Eza waka ekomela biso, mais biso tomonaki maestro azalaki na mpasi. Yango monaki nakende plus loin na beke mpo nazonga. Mais tellement na mokili totambola biso moko, tona bato oyo mosusu baka baange ola Nzambe akopia conseil na nzela ne mpo oyoki conseil. Nayebi kolinga musique, nayebi kozonga Villa Nova, mais nde otikalaki etikala kaka. Tomonango mpe lelo bamisi ebele babeta maestro. Esala mpe bien Villa Nova El Paris. Lelo nga mpe so aza trophée bien honneur mo ya village, nayemi teke maestro arejete nga na bolingo na motema azala nango. Je sali ya mama Teri Alino, problème eza te. Kanda esilaka, maestro aza moto akosilika, mais kanda esilaka, comprene vie, acomprene vie na bandenge mosusu. Est ce que ndenge oza na poto awa, excuse nga na kati yo maloba, nde oza na poto awa, est ce que orecruta bafan to operda bafan par rapport à nde ozalaki na Villa Nova? Est ce que nakoma na bafan ya nga moko sikoyo, nayebi ke oyo ya nga? Ya effacer l'état. Peut-être mosusu ezalaki ke ozoyeba te. Bokabola na maestro. Obenga peut-être atindi koli mobe, peut-être mpona 4 musiciens orchestre ezalaka mpe etumba. Oyebi ke atindi moto na moto mataki, atindi moto eloko na ye mpe eloko no, mais Aza bino tu asoutenir mouvement, mais soki nakomona bato na nga moko mpena privé wana ya yo, c'est ça. Eza nakoloba eza nango hasard te, eza kaka batango toleki moke na Ville Nova nde esaliki eloyo. Nazala taka mwa brassard oyo tino 8 ans obenga yango ya banga, c'est so yango te, me nayebi te mawa. Sikoyo eloko nini tozela lalalalala? Eloko tozela eza conseil. Conseil. Bafani bakomeli nga partout, parce que bango avant konabisa testament, banayebisa nga mpo na yo nde mona nde mana maestro na Ville Nova mpo na yo. Nasi bafani tu, bavillageois tu bayebi, badora mavungu, bariko kiyama, bato tu bayebi bango, bango babavillageois. Donc bandozela mpo na yo, me nabisa testament mpona nalakisa bazalaki na blessure oyo kolongwa facile mpo na nga te. Mais eza okupaki cordon fait. So okwei, olamuki na kati. Elo moko ezalaki mpena facile te mpo na nga. Et puis voilà, nga kotie mosala, bato balingaka nga, mosala esalama, laboratoire niati, Eric Osebane, la vie continue, Patrick Masidi, pourquoi pas ingénieur Christian Kidada, tosani boulot. Ingénieur toko avec conseil esala bien. Donc naza na yo. Ah ok. Baquestion na Francis, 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 Francis Mundabi, Francis Mundabi dans laboratoire niet nala bato na otalaka na la village lelo akutala villageois. Ok, voilà. Est ce que okeka na batembre ya village to okoma obima na eloko na moko? Osalaki brassard. Osala sikoyo kibrassard. Kibrassard ezali nde nini? Nayoki Bebe Kale, nayoki Maestro Fabregas, nayoki Ferregola, nayoki Héritier, nayoki Déplique, nayoki bato ebele, en fait tout le monde, nayoki fe nanga Wera. So yo neti yo oyeli biso rumba nini? Mpo toka rumba trap, rumba boye, rumba boye, odemba. Yo sikoyo oyeli biso rumba nini? Lelo rumbaki lelo. Rumbaki lelo. Ah ok. Eloko ezanga baya ebele yango wana. Ya solo. Basuccès, bandako nyonso badoki bazwa, bazosala banzemba boye. Kilelo. Mais ata lelo te, lobi ekanga nanga limo image bakanga Paris na mambo ya image eyebana déjà, bazalaka mbongo. Ah ok, merci beaucoup Kidada, merci vraiment. Nous sommes arrivés à la fin vraiment ya mwa séance oyo mpo totika ye vraiment travailler. Message kaka mpona bafani na bambote soki ezali vraiment. Te, bana Paris, awa naza na porte de Paris. Oui. Nabose studio nana banzembo mpo eza ke bacontact na bino kosola nanga esala bien, badédicace na bino esala bien, mpo topanta mpena ge bosoutenir ata na conseil, eza kaka mbongo te, ata na souci ya kosoutenir œuvre culture na biso ya Congo mpo ke liboso. Donc elo monga na retenir kaka po toza cimetière ya musicien te. Et puis ezala bongo, le jour bamonanga na Congo nde mpe bakombaki po toza cimetière ya musicien te. Et puis na profite na tana na poto na travaille, nazala baœuvre, et puis tana nakoma na kino na travaille sur baœuvre mosusu na ndenge ya kini mpona me kolongola quand même hémorragie oyo wana batiaki po toza cimetière ya musicien. Mais Nzambe akobolisa mpe motu makolo likolo, bakoke liboso mokatele. Okatele corneille. Ok, merci beaucoup. Ok, bambote esili to bambote ozelaka obike oyo aza besoin mbote aye studio. Oyo mposa mbote aye studio, osoli mpe. Donc boasaka boyi na bambote oyo aza na besoin mbote, bambote éternel. Donc aye studio to obengi na numéro eza wana. Bobanga na bino te, nga aza lokoso te, moi je travaille. Donc edino akotelema. Ouais, compte Facebook, na bato baluka Brassard effacer les tableaux, TikTok, s'abonner. Nyonso kaka Brassard effacer les tableaux. Wana plateforme, page officielle motu wana toflashe na biso. Ok, merci beaucoup Brassard. Natiko vraiment travailler, nalongoli yo micro, vraiment esalinga plaisir ya kokabla mwa ntango na yo. Nayebi te dino soki opesanga nini natelema. Okata moke, nayemba testament mpona nasepesa Bobo Kadibu. Nayebisi yo. Nasepesa Bobo Kadibu. Nayebisi yo, Francis Mundabi azozela yango, Guy Masamba, donc Guy Masamba le directeur, nayebisi yo, Rocky Masamba le millionnaire d'Angola. Donc baozela yango vraiment, esala mwa bien. Ezosenga testament. Nalela yo ya trop. Testament. Nga mwana suka, botuna mama testament e. Ah, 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 eh, inini Christelle Yaba ezalaka toujours la vie demewambo akanga prince na Nayebisi yo. Logique. Testament. Donc, testament. Edino image testament. Donc voilà vraiment tokomi na suka. Mbote na tout le monde peleta mfumu. Merci à toi Edino Image pour la réalisation vraiment ya moi temps vraiment. Merci beaucoup vraiment pour na biser na temps na ote. Donc merci na bango surtout balingaka Flair Monde HD. Bon continuer toujours na s'abonner, bon la de suite. Donc voilà, musala continuer. Bon pesa toujours confiance. Dembo we moi ça mandefu toujours. Merci beaucoup. Merci. Ya tobosani te, tokolobelaka nde masolo ya Flair Monde. Flair Monde toujours na kati ya Paris. Oyo balobi ezali na Dembo Wembo, mwasa mandefu na Paris, Peleta Mfumu, toujours collaborateur, toujours na kati ya chaîne Flair Monde. Nalingai napeselaka bato nyonso balingaka biso, bagaulois, bawarrior, donc bana Kin, bana Lwanda, bana Australie, bana Afrique du Sud oyo bafandi na Cape Town comme JB Batanto, Tour Eiffel, donc Camino le Grand Nganga. Tobosani te na kati ya Allemagne, ABC Loma Valere. Tobosani te na kati ya Paris, toza na ye moko Peleta Mfumu, toza na Gigot Mwana Koba, toza na ye moko le maître du dragon rouge, Ale Ramazani. Tobosani te bandeko baza ebele na kati ya Suède, toza na tonton Asitu Mambo, le roi de Versas, balobi ye moko tonton tonton. Na kati ya Lwanda a mpe tobosani te, toza na bafamille nyonso oyo balandaka émission ya Flair Monde, bazala toujours branché, bas'abonner. Na kati ya Kin tobosani te Makala, Ngaba, Lemba, Limete, zone ya Kin, Bon Marché, ville, Gombe, Ma Campagne, Mbinza, Ipene. Donc bino nyonso na kati ya Kin, bos'abonner toujours na kati ya Flair Monde po aye na culture eza ya vérité. Sans oublier na kati ya Kin, artiste ya monene Pipina. Donc mabi toujours na kati ya Flair Monde, eza eloko oyo ezopesamela makambo yango. Donc merci à toi. Nabosa ete Etienne Banzadio na kati ya Liège, sans oublier ye moko Noko Ndombasi Francisco, ye alobi Wenda Vutuka, Lwanda Paris, Lwanda Paris, Portugal, Allemagne, donc tchèque. Donc mpona lelo tosuki wana. Aziza Luvunu, Patience Luvunu, Dadi Mawila, bandeko nyonso ya Molokai, bambota.